Bande kona kolo na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Toye lisusu na maloba ya Nzambe pona kosunga libota ya bana ya Nzambe. Na kamati na mukanda ya 2 Rois chapitre 4. Awa toza kotanga na mokuse pe na lombango. Une femme d'entre les femmes de fils de prophètes cria à Élisée en disant: ton serviteur mon mari est mort et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or le créancier est venu pour prendre mes 2 enfants et en faire de ses esclaves. Élisée lui dit: que puis-je faire pour toi? Dis-moi, qu'as-tu à la maison? Elle répondit: ta servante n'a rien du tout à la maison qu'un vase d'huile. Et il dit: va, demander au dehors des vases chez tous tes voisins, des vases vides, et n'en demande pas un petit nombre. Quand tu seras rentré, tu fermeras la porte sur toi et sur tes enfants. Tu verseras dans tous ces vases et tu mettras de côté ceux qui seront pleins. Alors elle le quitta, elle ferma la porte sur elle et sur ses enfants. Il lui présentait les vases et elle versait. Lorsque les vases furent pleins, elle dit à son fils: présente-moi encore un vase. Mais il lui répondit: il n'y a plus de vase. L'huile s'arrêta. Elle alla, le rapporta à l'homme de Dieu et dit: va vendre l'huile et paie ta dette, et tu vivras, toi, tes fils, de ce qui restera. Ainsi dit l'Éternel. Bande kona kolo. Lelo na mawa Nzambe, pe na bolingo Nzambe, kolo akosalela yo makambo minene. Minene. Otungisa Nzambe mingi. Okuya mabolongo. Obondela. Oumela na likambo ya Nzambe. Oumela na lotomo. Osalela Nzambe. Mbula. Ozokende. Wapi. O boye. Makambo boye. Nzale koti na mboka. Yozo tambula kaka. Nzela no kaka tempelo. Nzela no kaka losambo. Ah. Opambulama. Opambulama. Po umeli na sera makolo ya mosakoli. Lifuta na yo. Ekoki. Ekomi. Tina litea na biso. Ezali. Tango ya lifuta na yo. Ekoki. O bazo futa yo. Lokola moto azilaka salaire. Lokola moto oyo asali mosala azilaka bapesa ye. Tango ya lifuta ekoki. Yango okomona bikamo ape okotonda bikamo. Soki nazwi maloba oyo. Mwasi oyo. Azalaki mwasi ya mosali. Pe mosali wana azalaki kobanga Nzambe. Kasi mwasi oyo akutanaki na problème o makasi na kati na bomoi na ye. Mobali na ye akufaki o azalaki po kosalela Nzambe. Nde atikalaki kasi bazalaki na nyongo. Bongo moto ya nyongo aye. Bato ya nyongo batalaka te. Batalaka te. O kufeli moto etali ete. Okofuta nyongo na ye. O oliaki bien te etali ete. Okofuta nyongo na ye. Bato ya nyongo. Ah. Eza matata makasi ya. Moto ya defi. Azalaka na kimia te. Po ayebike mokolo ya mbongo soki aye akotungisa ye. Yango na bakolo ya mbongo bakipaka te. Oza malade. Babi ozobela makasi bazopeso bakisi to baza kozongisa yo mai. Etali ete ya koloba mbongo na ngai. Bongo. Mwana mwasi oyo. Atali amoni mwaye te. Moto na nyongo alobi naza kokanga bana oyo boye na kokanga bango. Pona nyongo. Mwasi oyo lokola yebaki Nzambe. Toujours. Na kati ya bonzambe. Esengo mingi na bato bayebi Nzambe.
esengo mingi na bato baumi na se ya makolo ya mosakoli, esengo mingi na bato oyo elike na bango eza epai na nkolo. Na mikakatano na babitumba nyonso soki eleki okomona mayele kiei moto akomi komona ke c'est fini. Mais quelque part moi porte moko bo, moi trou moko boye ezalaka omona lokola aza toujours na makila ya bonzambe akokende kozonga lisusu epai na nzambe. Atako asengaka amonaka makambo mosusu pe te epai na nzambe, eza pe ndenge wana bato mosusu aza na kati ya bonzambe abondeli azomona pe te, abondeli ezozela pe te, mais na makambo mosusu mwa moko nzambe mpe azosala. Mais na makambo mosusu moto amitungisi, mais ata bongo okomona kaka natunaki mpe nzambe mingi, nasambela mpe mingi, mais na moi nano na ngai eloko te. Ata bongo okomona mwa porte moko ya moke kofungamela ye azongi lisusu na kati ya bonzambe. Wana ezali première partie, tokota na deuxième partie.